tozo bare bango tozo kende ndolo combattant d'élite toyebisi ata asali déclaration yeba déjà biso na ye toyebi ete aza moyibi munene président Jise Mwamba mutana aussi président nani Morino mutana aussi président Chole mutana aussi lelo nga na lalite balingwa bukanda kuna ngai mwana mama mambo maso bele tozo kende malembe école d'information basi balobaki ok bandeko na ngai tolobi boyi lelo toza na kati ya mobilisation totale. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo akoloba lelo vers 18h-19h. Chifflé. Muntu nyonso asomba sifflé. Kozanga sifflé te. Lelo, les problème le peuple d'abord, nouveau Congo, les banda lelo. Voilà. UDPS viva. Viva! Boko sepela. Les cadeaux, on va passer biso ya Noël na bonne année. Kabila soso bona. Tokoloba mingi te parce que lelo tension ezali. Boyoki bakangi 13 généraux. Oh balinga kwa sala tanta. Bakosila. Tozo bare bango. Tozo kende ndolo. Bako pandre bango. Awa lisu likola lisu. Omoni liboma contrôler bien. Bazao. Baba boma nyoza sont des Rwandais. Basi bakoti. Mais tozo yebisa bino ke toza na opération toyebi pa. Soki emeki ko dégénérer. Tokoyeba place nyonso bato FCC bafandaka. Oye koya. Na yango tolobi totelema comme un seul homme. Tous derrière Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko Ntombolo. Moi Mai. Le grand prêtre, le grand Mukishi. Azobeta Bortole. Toleka. Boyoki janvier oyo. Le 4. Azokoma na ngwenda ya Union Africaine. Beta maboko. Azokota na ngwende. Boyoki badon eye. Israël à Kinshasa. Les Moussad. Les Égyptiens à Kinshasa. Angola à Kinshasa. Partout. Les Sulgola li. Deko kobanga te. Awa Kabila za soso ya bonani. Nazo kosa binote. Nazo capturer ye. Toko luka place ni na kokende. Yango tolobi boye. Muko Ntombolo mo wa Mai. Peuple congolais oza na soutien 97%. Koyoki sabiso sonité. Comme marché mamona yote. Beta Bortole. Toleka. Tokoloba liso nini parce que coalition na cash et c'est Koufi. Yo bazo tenter yo po babo mayo. Alors le grand mouton a tenté yo raté yo Beta Bortole. Yaya ba tenté muko Ntombolo 3 fois 4 fois. Ce qui est à Koufaka samedi ou ba tenté qui est. Biso to linga to suka wa. Nous tellement so ajouté. Nazo yebisa bino. Nous avons fait des paroles parce que le lot de mingi te. Nous avons meneur de troupes. Nous avons fait la déclaration ya oh boyna boy. Le lot n'a pas la déclaration mingi te. Nous avons un problème sérieux. Le problème on a to résoudre en famille. Trop c'est trop. Le lot nous avons fait la politique. Mais tokosisa na makambo na biso ya ndako na biso. Voilà. Na kopesa 48 heures. Nazo yebisa bino. Dieu merci à Koloba.
pour ceux qui n'ont lobby. N'a pas 48 heures. Voilà. Merci beaucoup. Na ba maman nyonso diaspora, ba maman ya Ligue de femmes. Il y a maman Denise Nyakero, maman Béatrice, oya pitindele biso. Laptop. Machine. Laptop. Oyo. Il y a valeur à $200. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Moussale Bandi. Merci beaucoup. Dieu merci pour la déclaration parce que nous sommes sous tension. Pour ceux qui ont lobby, nous sommes parti pour Kima. Nous avons mis le lot, mais nous avons 48 heures pour résoudre ma camboto Zanango. Après 48 heures, nous avons fait la maman la déclaration. Nous avons limbisa binote. Nous avons fait la déclaration, mais on a popula. Nous avons fait 48 heures. Vous mettez la caméra président UDP, c'est viva. Viva. Combattants et combattantes, bonjour. Bonjour. Merci na sepeli na cordon na ndenga lobby a pesi 48 heures. Au mikolo bazo benga yo to bengaka machine à politique. Azolo baloko la na champ de combat. Ce que lobby na minute oyo même bisika bandeko bazali koyoka baza déjà ya kobanga. Combattant na actualité politique. Na lobby baza kobanga na acte basani. Ko bango le lot 48 heures. Ko le lot benga pa Jean-Marc Kabundu na Augustin Kabundu. Merci combattant. Na actualité politique na biso na zoe bisayo na minute oyo lobi to découvrir oyo to bengaka ba vérité oyo to bengi ya kamere IDPS viva. Viva. Yango to zoe bisa Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Kamera za na droit ko bima libanda te. Soki kamera meki ko bima libanda biso na yo bo balobaka nkufu a mon en page. Parce que na minute oyo kamere le fils kazalaki plat oyo to bengi même ya oyo to bengi ya communauté internationale parce que bo ute kolanda représenter Union européenne a uti ko yao a uti ko kebisa ndeko to benga Madidi a kebisi bandeko ya catholique alobi bokomo ko jouer na jeu oyo to bengi ya kingakati cette fois-ci boyeba bien ceux qui bosali kabal boyeba déjà boko en charge to ko en charger na bino Fachi azali partenaire na biso direct combattant na kolobane wana pourquoi tant Fachi azwaki na ngwende na mboka oyo ngana lobakete na République démocratique du Congo ba honoraka ebiete tala degré oyo to bengi ya bafu de canaux oyo babetaka na oyo to bengi na cité ya oyo to bengi na cité ya nani ya oya ya palais de la nation babetaka ba canona et kokaka même pas 24 coups de canaux même pas 21 coups de canaux parce que par rapport ya nini combattant Fachi tango yo kinde mwana bomona kazalaki invité aux États-Unis d'Amérique bino mo bomona ki akei oyo bayambaki nango Fachi na kati ya États-Unis d'Amérique et la kisaki était même oyo to bengi ba partenaire na ye bandimi aza le seul président na monde mobimba oyo ba partenaire bazo soutenir à 100%. Awa na koyebisa yo même déclaration to bengi ya Marc Amer a uti ko la déclaration alobi boye démocratie Fachi a ko appliquer en main tokotisi un peu oyo to bengaka ya moi dictatique sur le terrain UDP c'est viva yango na koyebisa yo combattre d'ici bientôt awa ba yebisa ki bino lobby mokonza moko ifala loba mais bolani Peter Kazadi na télévision mais oyo to bengi président Gilles azali information sur la lobby ete mokonza moko azoloba lelo Peter Kazadi selon ye alobi nga nazali na boîte bisika tozolamba oyo to bengi masolo oyo tolokotaki na ba congolais nyonso mais tozozela parce que toyebi te soki akobeta lelo ou bien akobeta lobi combattant yo garder kaka attitude na yo parce que biso na yo tozali kaka na opération bouger muto libo ya liboma président Gilles ayebisaki bino awa combattant lobi bomonaki bauti kokanga plus de 30 bato maboma nzoka ba mercenaire bakangi plus de 30 bato maboma ba mercenaire combattant yango na minute yo même na cité kende sala yango combattant na koyebisa yo yeba déjà champion même na gemela zalaki menacé na minute oyo batindeli oyo tobengi IDP c'est viva bolanda ki champion même na gemela zalaki menacé parce que yeba déjà na bango na minute oyo tozobenga bato oyo bazalaki
ciblé même même Bakatumbi. Katumbi tango ayaki awa. Il fallait Katumbi avanda. Fatia lobité. Na ndenge terrain ndenge zaleli. Luka moye zala na côté à Katanga. Voilà. Zala côté à Katanga parce que badongolomi sous facilité. Awa nazo bisa yo Katumbi lobi batinele auto bengi far DC. Même si OK en face il y a Lupango ba jean faire memba. En face à GBA. Au côté là ndeba renforcer même na ba militaire. Papa, lobby dans la nuit générale Mounene. Papa na ebisa yo ba généraux lobby basala ka cérémonie te basalini. Cérémonie. Combattant na zo ebisa yo lobby ba généraux tout. Basala ki ba cérémonie. Général Mounene bota la ndenge tenye vani na nzoto. Tala ndenge mwana mobali ndenge telemi na ebisi ba congolais nyonso. Papa na ko ebisa na message. Oh général Mounene na ebisi ba kabilis nyonso. Une de paix c'est viva. Viva! Kologana ba. Combattant na ebisi bino na minute oyo ezali likambo ya mangwe. Papa soki oya Kongo na Kimukolo oya Kongo na Bilokos oyebi kamata bisaka na yo zala liba libanda parce que Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azobeta bor toleka. Combattant na ladi général Mounene epesinga esengo epesinga lekeleke parce que ebisi ba généraux nyonso tozobunda mpo na intérêt oyo tobengi ya bana mbo tozobunda mpo na intérêt oyo tobengi ya tous les Congolais. Mais tomoni bino bokomi kosala oyo tobengi na baintérêt oyo tobengi personnel ya ba oyo tobengi ya bato na bino toyebi mpe bakorompre bato na awa. Mais ndenge tozobunda mpo na intérêt ya bana mboka nyonso kombatana lobona loba te alingana bomba bona cérémonie parce que bayalaka bazalia kombatana lobona loba te muyena lobi kobimisa bakading na bino nyonso tosala bacérémonie totya mai biso nyonso bakongolais tomela parce que mpo totrahi mboka kombatana ayebisi bino bagénéraux nyonso bameli yango boni général mune nasali déclaration alobi boye nayebi bino na ngambu wana ndenge bolukaka ngai nalungwaka nakendaka exil na Brazzaville kokendaka nakendaka na Brazzaville mpo nayebaka seke na bino Kabila tinda bato ebele pete babomanga me nazoyebisa yo mutu ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ezali mutu oyo bino bokotikala kozwango ata moke papa lobi nalandi déclaration même ya Denis Lesi abongoli motema yango tozoyebisa ye azali faux pasteur il est bien c'est viva oyokaki toyebisaki bino d'ici le 30 juin fatia sengi biso tobengi na palais du peuple biso nyonso tokokende ine mpona kopesa action de grâce le 30 décembre tokende kuna mpona oyo tobengi action de grâce combattant basali yango mpo mbate lobi olandi Denis alobi Félix mokolo oyo obengisa banganga ya nzambe oyo tobengi na stade de martyr yebe lukela biso bapaster nga parce que banda yo ozwa kiti na yo otikela nzambe lelo biso na bapaster ya lukuta na bapaster ya solo confusion ekota totale plupart aussi alobi boye alobi na minute oyo tozoloba bandanga nakendaka kopesa yo mbote parce que nga azalaka moto ya liboso oyo napesaka yo mbote oyo baministre na oyo bayaka te elukela biso ngamu meme na bato tobanda kolela bango sani moko yango cette fois-ci na yo kocomprendre ete osala mabe osala malamu nzambe banda otikela ye kiti peuple congolais azolinga yo kaka makasi combattant d'élite toyebisi ata asali déclaration yeba déjà biso na ye toyebi ete aza moyibi munene ndoki combattant bauti koyebisa bino clairement lobi oyo tobengi AFDC ya baatulukwebo lobi na parquet matete déjà bazwi raison na bango bapesi ye oyo tobengi baraison na ye à 100%. Mais ne fils que Steve Mika il fallait pas démissionner parce que balobi bazo reconnaître oyo tobengi AFDC moko oyo tobengi ya baatulukwebo combattant à part wana yeba déjà député ye moko ya FCC bakei le plus loin ya kosigner pétition pona oyo tobengi Jani Mabunda combattant nazoka te papa bake kosigner mpona liyoko balobi baokende kodepose yango oyo tobengi na bureau ya assemblée parce que nayebisaka bino awa badepute bazobanga mokonzi ya mboka parmi badiscours akoki kobeta akoki kosiprendre biso parce que baokakala mingi te bauta kovote budget ya 6 milliards 6 milliards 9 bauta kovote yango kala mingi te na kati ya assemblée bavote yango pourquoi bakenda kopesa mokonzi ya mboka alobi pas question ce n'est pas le moment ngai nalobi na moment fo budget ya mboka emata na ndenge ya projet na ngai papa bolandi lukamba na matadi te na matadi pembe akei
koyamba babato na biso oyo eye na banini ya bakable oyo bakoremplace nango na nini ya yinga bolandi lulukamba na matadi ayambaki mpe oyo tobengi mwa lo mpe ya babisi oyo lokola ye aza premier ministre po balo wana alakisa comme exemple akobani mosala lelo tolobi lulukamba amata akita ifale ye moko mpe azala libanda papa nayebisi bino faci beto ayebisi badepute na ndenge bidio bozali kovote na ndenge makanisi na nge ezobanza ezokosimba ata moke te me nazoyebisa bino na minute oyo bino bokende nalingi bidio oyo te fo bomatisa bidie yango moni badepute bazobanga kokende congé bazoyebisa Jani Mabunda lokola asalaka manquement na chef de l'état il fallait ye moko azala libanda il ne peut se vivre combattant d'élite nalandi oyo tobengi ndeko moko apesi révélation par rapport ya discours ya mwana mboka Augustin Kabuya oyo asalaki alobi Augustin Kabuya aza na raison parce que biloko alobi ngai nazwaki yango epai ya madame ya Kamere madame ya Kamere oyo baboyana na ye mama ya bana na ye oyo bazala mboka moko na mama Denise Nyakero alobi boye ezalaka na 3 personnes baproposa bango epai Jacob Zuma na oyo tobengi président Africile oyo azali na minute oyo tozobenga Armafosa basalaki réunion na Africile bazobeta sete par rapport ya nini ne fiske bazoluka moyen bakabola même province moko tobengi apati ya baest bande koluka balider ya este ya liboso baproposaki oyo tobengi baati lukwebo apart baati lukwebo bayaki kopropose oyo tobengi Kamere baye kopropose mpe Mbusa Nyamwisi bayebisi bango boye na minute oyo tozoyebisa bino il fallait toluka moyen bakabola mopanzi moko tobengi ya est papa nakoyebisa yo lobi na landi domandeur même ya Monisco bauti kodécouvrir minere ebotami lisusu sika oyo esalaka bafize na kati ya milembwe papa tomonaki yango na epoke ya Kabila baminere ebandaki kobotama te mais faci au pouvoir nayebiso oyo baminere ekomi kobima nde yango omoni ndeko wana ntango adevale basekre alobi boye oyo tobengi ndeko na biso oyo tobengi secrétaire général oyo tobengi Augustin Kabuya na raison par rapport ya nini Kamere baproposaki ye oyo ne fiske na bambulu ekoya akozala président de la république na kati ya mboka oyo mais ne fiske apermettre bango baluka moyen côté ya este bakabola parce que ntango bakokabola ekopermettre ete babekaka me bapaya bamona moyen kotokaka baminere na biso ya désordre mais grâce ya kolo Zambe ne fiske lelo Kamere ntango azokonyatama na boloko wana ezali à cause bakabalo oyo bapesaki ye na bamiliti nationaux plupart aussi na bato ya FCC mpe baye kopesa proposition azala pembeni ya faci aluka moyen contrôler parce que aluka moyen éliminer biso nyonso na bino combattant tolandaka même na bapolo moko ebimaka oyo balobaki ete Amide akozala première dame même Kamere akozala première dame nyonso wana mpona kosala accomplissement oyo tobengi ya Kamere akozala président de la république mais nyonso wana na accomplissement mpona bakabana na bango ya bato ya FCC emeka koresir mais lelo bakabana na bango wana échoué yango lelo Kamere lelo na prison alobi Kamere ndenge aza na prison wana ayebi makambo basololaki amonaki plupart aussi bamercenaire oyo chaque jour bazokanga na ville ya Kinshasa ebele bamosusu bazali oyo tobengi basud africain bamosusu bazokanga barwandais par rapport à nini bamoni quand même ndenge bazalaki na calcul na République démocratique du Congo baza na susu na oyo tobengi kocontrôle RDCT olandaki basemaine wana euta koleka deuxième satellite ekoyaki lisusu na Kisangani oyo ezalaki lisusu oyo tobengi ya barwandais ebande kocontrôle toujours République démocratique du Congo papa yango nazoyebisa yo biso na yo toana droit kosoutenir Faci parce que aza de notre azali ya na biso ya liboso awa tosimba na main dans la main pour l'avancement ya République démocratique du Congo merci combattant napesi bino longonya na présence na bino mpona lelo nayebi bien Marie Chango azozela chinois azokota combattant bobetele quand même abukoma Président Jissé Mwamba Mutala aussi Président Nani Morino Mutala aussi Président Chole Mutala aussi le longa na lalité balingwa bukanda kunangai na kiminda Jules Kaloubi onga na zimbongo mais on nyonso aussi mukishi Etienne Sekedi Mulumba alanda bino la si
nakoloba mingi te eza makambo na biso ya famille soki bayeba sani tokolimbisa yaya nga nazolobela te nga nalobi baza bato ya fa lelo jisali senato ya fa soki balie ya yo yo moto ayotesebota matoi soki balie ya yo balie na ndako na biso tokoyoka tokobetela mpe makofi te tozozela nde bino mpona le législateur de toi et famille na pesi kana tutere bato nyonso yo Kabila lokolo beti mabunda mbata na kufunda na tribunal de grande instance. Tozo bare bango tozo kende ndolo combattant d'élite toyebisi ata asali déclaration yeba déjà biso na ye toyebi ete aza moyibi munene Président Jissé Mwamba Boutana aussi Président Nani Morino Boutana aussi Président Chole Boutana aussi le longa na lalité balingwa bukanda kuna ngai